Sokende wapi? Charles Okoto, Dieudonné Imambe, Alino Bobo, Naëla Gauthier. Bonsoir à la famille. Bambote na bandeko nyonso oyo bolinga maman Nicole Moisanza. Merci pe na bandeko ebele oyo nyonso boza wana ba oyo bosabone na compte na ngai ya YouTube tozokende wapi Nzambe ya pambola bino. Merci pe na bandeko ebele ba oyo bozalaka wana toujours mpona koencourager mosala oyo ekende liboso. Donc sans encouragement donc eza mwa facilité ya koleka koya kobakisa un plus na kati ya communauté. Alors naleki vraiment ndenge nga moko nalobaka toujours que non mpona bongisa poso. Pourquoi nalobaka bongisa poso? Bongisa poso nalobaka yango parce que lelo eza na bato ebele baza kosouffrir mpe mpona bango. Alors eza mpe na bato mosusu baza kosouffrir, bamisusu mpe baza na nde nalobaka toujours bamisusu baza mpe na babiloko oyo azomona mais aza na connaissance nango te. Bonsoir bandeko oyo boza na ligne, si jamais so natangi nkombo te parce que naza komona biloko mosika nalati lunette te. Mais bongisa poso nalobaka par rapport ya ndenge bato ebele baza pe na kati ya ignorance ya babiloko ebele. Misusu mpe komona ye misusu aza na eloko moko pembeni wana mais faut bayebisa ye tozovivre mpe na monde moko biso surtout biso banoir biso bato ya mangala bato ebele baza vraiment na esprit ya partage te. Bato ebele bayebi vraiment kopense te mpona bandeko na bango misusu baza wana kaka mpona amoni eloko oyo eza vraiment kosepelisa ye mais apense te mpona bolimbisi mwa moke ya famille. Voilà. Donc nazali koloba ke comment nalobaka bongisa poso. Bongisa poso nalobaka yango par rapport ya ndenge nini mutu na mutu akoki kolinga poso ne ezala kitoko. Donc bongisa poso eza na bato misusu bapansaka te bongisa poso eza tioko, bongisa poso eza misusu mutu azala teint clair. Non, eza na babiloko ebele, eza na bato misusu baza na kati ya ignorance nango. Ndeka na uti koloba tout à l'heure ke misusu boye azokende na magasin misusu amoni gel douche oyo mais ayebi te gel douche oyo est-ce que eza kitoko, est-ce que eza vraiment kosukola poso bien. Donc aza na besoin peut-être moninga mosusu asunga ye. Bon comme nde nauti oloba tout à l'heure toza na communauté moko vraiment eza na bato mosusu basepelaka baenvie bango. Mosusu aomona bi mwana mwasi oyo teint propre teint clair boye to chocolat na ye sans tache boye chocolat na ye propre aza na besoin baenvie ye. Mais mosusu mpe ndenge eza wana ayebi kopartage te na bandeko misusu eloko moko amoni moke. Misusu mpe aza mpe na besoin misusu atekela yo plus parce que toboyi te ngai naza na babiloko misusu awa epuis natekaka mais biloko misusu eza nazalaka mpe mpona nalakisa yo parce que eloko lokola oyo ya ene oyo quelque nakolinga te nakashe yango. Bonsoir bandeko obozokota. Epuis nalingi susu na biloko moko mpona batantine oyo nyonso tu bolandaka ngai bolandaka baconseil na ngai ya bongisa poso. Alors eloko nga mpenza nasepelaka na vie. Bonsoir bamama na nga bozokota bolimbisa parce que bakombo ezozala mwa mokie epuis naza vraiment komona bien mingi te. Alors eloko vraiment nga nasepelaka ezalaka mingi toza awa toza na besoin to se soutenir na même na encouragement eza mbongo te. Mais problème eza pe na bandeko na biso ya baafricain batantine na biso miso baafricaine eloko na remarka bamisu bayaka batugisaka ngai mama Moisanza mpo aza na besoin eloko moko boye une fois soki azwi yango
et puis akei na ye apesa mpe suite te ke mama moi sanza olobaki mpona bouton mpo parce bomoni neti ngani na ye boye elongi yango moni na ye boye elongi yango oyo fond de te eza te fond de te eza te poudre mpe eza te donc elongi vraiment yango oyo donc nayaka boye parce que mpona biloko mosusu tu oyo etali oko ede mutu koma mutu alongola bouton alongola tache ezosenga vraiment que non il faut tozalaka nazalaka sans maquillage mpona koessaye un peu koexplike bien parce que maquillage ekorasire mpe bato mosusu te mais nazolobela keno avant na banda kokota na panier na nga oyo nayeli babiloko na nga nyonso tu nazolobela toujours na batantine mpe mosusu oyo bazalaka mosusu oye oyo kosenga motu conseil moto apesi yo conseil après okei na yo osaleli babiloko mais otikali ata te mosusu koencourage to koluka mosusu mama moi sanza boni mikolo ebele bamisusu eza malamu te bamama misusu oya kaka basungi yo après mbala moko okei na yo mais ntango okei jamais ata misusu ata bamo ya baencouragement ezalaka te c'est pas gentil parce que lelo oya kaka la epa na nga misusu nalakisa biloko mosusu mais oyo ezali banouveauté mpe makasi lisusu euti kobima na Lidl ezali savon oyo ya bleu tozalaka nango ya Lidl ya si ya molai wana ezomonana lisusu te mais oza misusu na connaissance te ya koyeba est-ce que gel douche oyo mpe eza vraiment ya kotravailler est-ce que vraiment ezosala mpenza bien même na batache mpenza ezosukola bien tout ça nazoloba so nazoloba boye nazoloba parce que na remarqué batantine misusu boza wana mpona koutilize bato c'est pas bien même ngai boza wana oya kaka apotango une fois na conseiller yo obongi tomoni ke problème attache esili bouton esili okei mais eza te ke eloko yango mpe ntango esali yo bien ata koya mama Nicole vraiment nzambe apambola yo nalukaki mpona konda nasali mélange ya citron na maki en tout cas na perdre poids même koencourager moninga mpo azala toujours wana mpo asala là c'est eza comme remarque na ngai kosala na batontine ebele boyeba yango ete ezoya misusu mpe oyo bozalaka wana boyaka kosenga baconseil après bokendaka sans suite mba misusu nayebi prochainement misusu ntango ozokoma omona nga na orépondre yo te bate aorépondre te ndeni non nga nalingaka baégoïste te nalingaka bato bautilisaka bato te nga alingaka bato oyo bayebi koencourage mosala ya moninga epuis kopesa témoignage epesaka toujours force epuis lisusu mpona banda koya kolobela komo ndenge nini mpona bato bazocontinue toujours kozala baproblème ya batache vraiment na baproblème ya bouton kobeta se te na babiloko mosusu oyo na mimi awa ndalingaki mpe lisusu naloba bandeko na biso baoyo mosusu bozopropose nga baquestion ebele avant tout nangi na explike bino nano mpona nasi bomonaki Terminator donc oyo eza en plastique parce que avant na bandaki kotia na bamilangi na bandaki koutilize ya pimadu mais bandeko mosusu na baposte ntango bandaki kozwa des fois na komaki kosala baperte parce que bamilangi mosusu bandaki kopasuka mais oyo eza en plastique mais pourquoi eza boye donc mesure oyo eza 50 ml oyo ezali 100 donc oyo déjà na molangi boye ezali 20 €. Et puis oyo sikoyo ezokota double de oyo 40 €. Par exemple soki maman Nicole naza besoin Terminator ya 40 €, soki omoni molangi oyo ya Terminator kaka moko se déranger te mpona azolobela mpe bato misusu bazala mpe na compréhension facile te se déranger toloba te maman Nicole nde nini nga nazalaki na besoin ya 40 € et des Terminator ndeni molangi kaka moko voilà bozomona bino moko il y a vraiment la différence ezali awa donc oyo 50 ml oyo 100 ml et puis na ngai kobeta sete naloba pe na toujours na bandeko batontine papa pe misusu parce que nazolobela mingi bakonfondaka nazolobela mingi kaka te mutu oyo te hydroquinone te nalobelaka beaucoup plus nazoya na babiloko oyo mutu nyonso tu aza na facilité akei na magasin
aye a trouvé yango. Alors net terminator na lobaka pe nazwa mélange nazo salela nazo zwa pe mwa ndambu ya sel nazo kotisa na kati. Par exemple soki ozomoni crème no terminator ozomona misusu ba sel wana il faut que osekue yango bien, osekue terminator no bien, mais misusu pe natiaka yango par rapport ya bacommande ya bandeko misusu ba manicole nalingi otiela nga pende ya dose pende parce nde eza boye bakude na nga moninga bakude na nga yango oyo eza pembe mosusu mpomona manicole maboko na nga pende nalingi mpenza esala manicole nalingi mpenza awa nyonso tu wana ezali mpona quand même que non mutu na mutu bato mosusu basengaka bamisusu mpe natiaka mwa vitesse moko ya malembe. Alors nazomona bien te par rapport à ba question mais ekozala malamu mingi même après émission soki olingi okoma otia otunanga question okope kokoma na yo mais numéro ya émission ezalaka toujours wana. Alors nasira yango nalakisi crème terminator. Alors rôle ya crème terminator eza nini? Rôle ya crème terminator ezali mpona kolongola d'abord na beta sete. D'abord moto aza na ba problème même sous atela ndenge alobaka dénationalité atela mais maboko neza mwindu misusu pe atela te bamisu baza mwindu wa misu chocolat mais makolo na ye eza mwindu maboko pe eza mwindu. Crème terminator akoko aza wana po atia yo teinture moko bien. Bamisusu pe ba caché eza bango même awa peni ebeta. Nazo parler te po na se ya misu ya se ya misu naza koya. Nazo parler juste ba caché misusu peni kanga mana peni ba couche ba caché beto même na mbunjo même awa. Okoki pe kozwa crème terminator ozo kende ko pakola ye. En tout cas ezo ekolongola yo bolimbisimo muke ezali portable ya émission. Alors ekoki te ekolongola yo vraiment très bien. Oui, merci beaucoup maman Nadège. Oui, naza ko expliquer pe pourquoi na komi teint clair boye mais na ko zonga toujours pour na ko expliquer. Alors crème terminator kaka oyo ozana besoin ote mani ko lipekezaka moi misusu moi noir ba awa noir iye akena musala wana ozana besoin so bite mani ko coude na ngai po tozo nazolobela bato yo bato misusu baza omona boye apakola ba ti ba produit makasi mais omona boye misusu noir ezosala awa tomonaka misusu omona misusu kati awa pembe awa mwindu nazobeta seto crème terminator azosala rôle malgré bon nga natiaka yango na kati ya mafuta na nga te nga mafuta oyo naza vraiment kosalela yango oyo nalobaka yango toujours glutation avec collagène parce que collagène ezali na bavitamine oyo eza mpenza konourrir po bien lisusu mais malgré ça nakokoma mpona bacommande to okoki kogarde mafuta pendant 1 mois et demi kaka mafuta oyo ya molangi mais ndeni kosala bamélange na bamaki. Crème terminator ndenge eza wana aza pe okokende yango na mokongo. Bon nazomona pe bamama misusu bazozwa yango bazotia na kati ya mafuta na bango bamisusu pe naomona bango bateli makasi. Bon nga mpona nga mpenza eza souwe wana te mais comme nazopesa conseil mutu na mutu ye moko soki ayebi ke arespecte oyo mpe nazoloba mosusu mpe soki abi atema nicole nga olie napakolaka nazwaka lisusu mafuta na nga nake nango kaka mbala moko na mafuta na nga nazomona mpe bamisusu eza kotelisa bango mais ndenge kotia na mafuta na yo na bamélange ya biloko mosusu fo vraiment bamisusu bosalaka mpe très attention mpona kotestaka aussi bien sûr eloko mosusu oza na choix oza besoin eloko etelisa yo kaka bien sûr mais après vraiment poso ezalaka mpe na besoin ya entretien nango. Crème terminator eza 20 €. Voilà pardon na maboko na ngai yango oyo ezalaki mwindu donc coude yango oyo ezalaki mpe na banini ya bamwindu ozomona coude yango nazopusa ntina makolo ntina genou mais soki moto aza na batache même nga nalobaka so moto aye kokomela nga mama naza na batache nasengaka nanu photo nayeba batache wana eza na bakategorie ndenge nini oyo nakoconseille moto bamisusu na moni yango eza ebele makasi natindaka bango directement na crème terminator nayebaka zwa tige coton uzwa musapi na yo tia boye ezosala
ou soit soki oza na bacachet vraiment efandi yo mpenza awa zwa crème terminator soki obandi kotia terminator na bacachet wana na baelongi otie crème terminator esili kende osomba huile de ricin. Huile de ricin bamama nazoyisa bino parce que après avec le temps nga na kovoyager mais il faut bokangaka babiloko nazoyisa bino parce que bientôt tokoti na janvier février ezoya bamoi mpe kobanda soki oza koutilize crème terminator mpona olongola bacachet babiloko eza na banini normalement poso nazoba ekomaka mwa rouge bamisusu mpe aza na bacachet te mais poso na ye ezali kaka rouge. Faut toujours ozala na huile de ricin na ndako tant que poso na yo ezosala rouge poso na yo ntango ezosala rouge pas ça gel douche oyo ya bidjanaise oyo nyonso tobikema nikolo nasukolaka nango na elongi non normalement ezali gel douche goma eza mpo osukola nango soki poso na yo eza mpenza na baproblème mais poso ya elongi na ya nzoto eza ndenge moko te. En tout cas gel douche oyo na mutu nyonso tu oyo aza na bacachet aza na babouton surtout bato baza na France mais bao baza na bapays mosusu peut-être kende koluka gel douche oyo eza vraiment très bien même soki olingi okesukola ofandi na mwa moke na elongi ezo nettoyer vraiment très bien eza mpe konettoyer oyo mpe batache bien donc nazoya avant nakota na bamélange oyo donc nazoya nano oyo ezali mpe batie ya sika misusu ya bamike ezalaka nango misusu ezalaka meme ya bamike misusu ya bacitron banini mais oyo ebatie ya bamilangi parce que oyo ya milangi ya sien wana ezomonana te. Alors oyo vraiment nakoconseiller surtout na bato baza vraiment na ah oui donc d'accord terminator si napesi bino prix na asira ezali 20 €. Alors donc terminator nazoloba ke azo jouer rôle partout même mutu soki par exemple na préciser eloko neti ngai ezalaki na moment moko nazala kopakola ngo lokola mafuta parce que nazalaki na besoin awa pe ezala bien en tout cas ezosala donc mutu akoki kopakola yango mpe comme mafuta ne ya kopakola une fois ki récupérer teinture moko boye tiki na yo yango ozoki na mafuta na yo donc ndenge eza wana koloba ko question musu msusu tokoti na mani ko no yinda te na koloba toujours eloko moko kino même ngani na za boye so na tiko pakula babiloko nanga teinture kitakaka zomo teinture kitakaka et puis na maboko na biso na betaka sete na crème au terminator parce que moni izo sala pe izo tesa pe maboko pona tolongwa na des nationalités to comme na nationalité moko mais na cuisine et si na l'accès savon basani moko eza na bicarbonate eza na citron et puis na loba ba tanti même ba papa ou baza célibataire ba misusu ba maboko eza kama makasi mo ba problème donc baza pe na droit ya recommander crème terminator ou même au moins mobile no pe aza même na teint clair oza pe na droit ya recommander crème terminator ou mais na cuisine il faut que somba gel pardon savon basani o ezali ya citron musu ya citron musu pe o ya makasi musu eza pe ya bicarbonate ngana za na batantine mususu basombi na crème terminator te mais conseil kaka ya nini oyo ya savon ya basani na nini na bicarbonate eza mélanger ya bicarbonate musu pe eza ya citron mais musu pe kokozwa citron oyo ya nini oyo nini oyo ba citron neti basavo basani ya palmolive eza pe makasi na moto oyo ozomona maboko na yo même makolo na yo eza penya ba noir eza penza bien te maintenant nous une crème terminator te même na makolo na yo so moni poso makolo eza penza etelaka te ya makasi okokoluka moi misusu mulangi moko boye ozwi savon basani na wana omiso osangisi na ba citron na okati ata 3 opeti yango bien so mo nazoloba soki poso na yo misusu moni makolo na yo eza penza etelaka te okopakola yango mpe neti comme mafuta ofandi misusu mpe lobi nango osukoli to ozeli ta moko osukoli mais si oza poso très sensible misusu poso lo soko osimbi eloko boye misusu moko baposo elongwaka kofanda nango mwa moke après
olongoli yango parce que eza vraiment kosala variation savon basani oyo ezali na citron, mais il faut qu'on rajoute citron. Donc okokotia citron ou soit 3. Donc ça dépend aux autres la ndenge problème na yo ezali problème no dans le sens que na olobela maboko so maboko na ngiza mwindu poso na ngoza mo makasi ozi ba citron même net ngala citron eza 6 ozi ni surtout kati ali fini na kati ça va basani na yo. Même ici au commandant Terminator on a lui toujours et garder teinture parce que nazo ba biso ba noir ba tuso azala mais ndenge ni maboko so linga eyinda ndeko tozala ba mai o eza ya ba calcaire ba mai wana vraiment eza wana ebebisaka toujours maboko bato mosusu basalaka même na bahôpital babilo ba désinfectant na ebebisaka maboko yango sikoyo na lukeli bino mpe stratégie comment koprotéger maboko na yo bosombaka basavon ya citron eloko mosusu te. Même savon na citron na moni fi mobwe azosukola yango kutu nzoto ateli mais nakoki koencourage yango te parce que toza na basavon na biso mpo moto akoki kosukola yango nzoto bien sûr mais eza savon basali na bacitron mais toza mpe na basavon na biso oyo ke ekoki mpe kotia motu teinture na ye propre quel que soit teint clair ou chocolat. Alors donc vraiment il faut qu'on retenir très bien tant utiliser déjà Terminator pour na maboko na yo cuisine na yo yeba ke maman Nicole aba to so ma savoir citron to ba citron ata 5 ata 6 donc au fini mai kaka wana au côté ici tant on se basan au bando mona ke maboko ezo changer te maboko ezo ça toujours bien même pe makolope pourquoi pas ko ke na pe makolo so makolo ezali poso na yo eza nationalité moko net ya ba soudanais eza makasi donc en tout cas nini ça va basani pe aza toujours wana ko jouer rôle. Alors toujours pour sauter toujours eza bakoli ya bandeko na biso bakoli na bino bandeko bazozela bakoli na bango. Alors nangi susu na expliquer loko moko par rapport ya bato mosusu bazotunanga ma Nicole posko na kotia mafuta nanga ko préparer mafuta. Alors quand on commande ko na biso ya chocolat parce que toujours ya ba teinture nyo surtout na lobby même aux chocolat mais basani au chocolat basani non. Alors sur maboko pour garder ata maboko no on a besoin Terminator te maboko no pour garder on toujours ça bien ils a makasi te ils a toujours bien ça la expérience ya kozwa citron au somme ka ça va citron tiendam na kati citron au square ça nous comment maboko no même kozala et ça vraiment très lisse. Alors pona ko préparer mafuta na yo bato mosusu bazo benga maman Nicole ndenge eza boye nazo comprendre te comment ndeni na ko sala en tout cas ndeko na biso ozo commencer nazo répondre yo te nga na omona ba commentaire te je suis désolé c'est mieux rotika yango après émission et puis numéro émission ezali mais awa ezali live ya YouTube nga nazo mona nanga pende ba commentaire penza comme il faut te parce que ezo ko limwa ozo mona donc c'est un peu ça ndeko faut en compréhension mais oko kotikelanga numéro pe émission ezali tinda audio poser question na yo ba misusu baza bayebi na ko répondre siko moni nde mafuta no par exemple ndenge eza olbi que non nde na lobaka faut bo mélanger yango na ba jaune d'œuf nga déjà moni na préféraka kozala misusu na po boye moni mafuta ndenge eza boye mafuta o ndenge eza boye donc nazwaka nanga katikati te ya mafuta donc nazoyelinga na ide bandeko misusu moni katikati ya mafuta non nga nazwaka nanga peut-être awa nazwi awa na se après natie na po nazwaka des fois même 8 jaune d'œuf parce que jaune d'œuf eza vraiment kotia teinture bien même bato boza ba teinture oza chocolat mais na kokoma bino bato oza chocolat oza na tache te oza na bouton te donc oza pe na besoin longineuse teinture na yo ezala mwa choco moko bien lisse essayer misusu ata des jaune d'œuf obwaki na kati esalaka solo te solo eza te mai nango nde ezwa te nga neti naza nanga teint clair boye nazwaka mpenza misusu omoni bamaki ezalaka misusu ya bamike nakozwa meme 8 jaune d'œuf omonana te nazwi nanga ka mesure ya mafuta misusu katikati te nazwi peut-être awa na se neti molangi oyo nasala nango misusu ba 1 mois na ndambo donc nazwi misusu na se boye et puis à part wana naza na sérum ya sérum nanga to l'huile
naza pe na ba capsule o nazo teka eza 1 euro eza ba vitamine E pour na toujours ko protéger poso mona nazwi yango même 5 ou 8 ou soit 10 nazwi na tie na mafuta nanga et puis c'est bon donc maki na kati et puis na luki sérum nanga et puis nazwi ba capsule nanga na tie c'est bon donc mingi lingo salata na po aboye soki olingo sala mélange na yo ya mafuta ekozala bien ke ozwi ba jaune d'œuf okotisi awa to katikati kaka ozomona yango bato misusu misusu me ngai nalingi mpenza bato ya bateint clair ngai nalingi mpenza nazwa mpenza teinture mpenza eya donc voilà stratégie donc okoki kozwa katikati ya mafuta te misusu otie 4 jaune d'œuf misusu otie teinture kaka bando ya donc na nini na ndenge ya 4 jaune d'œuf na yo to na ndenge ka yo moko ndenge ozozwela modération toujours ya teinture na yo. Alors le problème eza lisusu mpo na batache na babouton naza vraiment kobeta sete makasi likambo ya blanc d'œuf na sucre mpo na batache na babouton. Batache na babouton eza koya aussi par rapport ya moto ndenge aza koutiliser crème na ye. Donc nga vraiment nasi nazopesa kaka conseil oyo mais soki moto oza na besoin même ya explication na lobango même na privé esi nazoloba ngo nga atoye na privé eza facile te d'abord un po na nga batan milai donc na préféraka moto azolanda live boye vidéo boye o visionner po ozwi temps soki comme te conseil particulier na futisaka parce que eza facile te même vie ya famille bana moni neti boye lelo nazo koka kopema te malgré ba message ezoyaya okomika il faut répondre mais normalement eza dimanche il fallait nazala na jour à repos de lundi ti dimanche ozozala na jour à repos te ko répondre c'est pas bien aussi mais bato mosusu mpe nazo remarqué bino bozokoka kozwa temps ya kotala bavideo te mais bozolinga bofaire épuiser nga na baquestion yango nalobi ke na privé so mpena moto ye te nalingi neti bamisusu balobaka nalingi teinture na yo tututu mais eza eloko facile te obandi kofanda obanda koexplike obanda koloba ça c'est pas bien donc tokabola bacharge alors soki olingi mpenza ozala bien c'est pas bien il faut odépenser donc ntango olingi ozwa moto wana mpe na temps na ye il faut toujours oyeba ke non eza mosala na ye soki asengi condition oyo nga mpe nani na besoin na bunga place wana vraiment il faut tout se comprendre bien mais soki oza na batache na yo donc bouton na banda mpe nano na babouton parce que bouton tache ekokoya misu bouton ebomami et puis tache eye alors essayez nani koteste eloko nini oyo ozopakola ozomona nasi misusu bamama nicole okochange biso bamafuta misusu nayebi mafuta nini ozotilize te parce que bamafuta misusu epesaka mpe babouton epesaka mpe batache alors eloko mpenza oyo okokosala premièrement avant okota na nga na contact oza na babouton batache ebele peut-être ekokozala osali réaction ya eloko moko boye ya kolia misusu bato misusu na libanda bientôt mpe nde tozokotokoti na bajanvier bapollen ekoya bamisusu basala baallergique peut-être na libanda misusu eza nango mafuta bato te yango ebele bachange ata ba10 mafuta ba5 mafuta parce que peut-être ekozala mpe misusu biloko kolia parce que basi misusu baafricain eza facile te mpo basala basoin de visage même 2 fois par semaine baza makasi nango te. Voilà pourquoi nalobaka ngo comment se fait-il okozala ozolia mais elongi ozokoka konettoye te mais olia biloko ya mafuta mais oyeba pe te ke yango mpe kozala cause misusu bamafuta oyo ozopakola eza nango na problème te. Alors omoni soki okonstate ke babouton ezoya ozwa blanc d'œuf to oza na batache elongi no pene etondi na batache etondi siko na babouton mike zwa blanc d'œuf ozwi cuillère ya sucre cuillère ya soupe osangisi donc obimisi mayo eza osangisi en même temps jaune d'œuf soki oza ata moto ya chocolat ozwi ata 2 jaune d'œuf kende deya kobwaka na mafuta no je sais pourquoi nazoloba bongo parce que jaune d'œuf aza mpe wana alongolaka mpe batache soko emesani neti nga naza mpe motu nazwaka mpe babouton batache mpe yaka mais le fait que maki déjà ese ekoti na mafuta ezomesana na poso omona kaka après une semaine boba mais nazalaki na tache moko tache elimwe
mais nga sikoyo d'habitude daza semaine ekokoleka te sans ke nafandisi blanc d'œuf na elongi na nga na sika. Yo moto oza na bouton salaka yango presque tous les jours. Donc tous les jours blanc d'œuf na sika opeti yango bien pakola na elongi, opakoli na elongi ofandi na yo fandi même une heure même plus ozosala bamisala na yo. Après okei na yo kosukola. Mais na mutu pe oyo aza na batashe tango osali blanc d'œuf na sika opakoli, par exemple lelo osali bilan jaune opakoli na elongi ofandi me bata ebele oke kosukola elongi na yo. Alors na butu avant olala ozwi sikoyo jaune, nazoloba sikoyo bato baza na batashe babuton te batashe kaka, ozwi sikoyo jaune d'œuf pakola yango na elongi lala nango. Tango olamuka na tongo elongi neti fimo babenga akomela yenga ma Nicole eloko ozoba jaune d'œuf eza magique parce que okomona elongi na yo lisse ya ndenge wana, elongi no kitoko a même temps mpe ezoko aider awa ba ridi mpe nyonso tu mpe eza kosala nyonso vraiment eza kotravailler. Lala nango sala bongo même pendant une semaine. Msu koloba te bi soko moni ke no to mobali na yo aza pembeni to bi bon wana eza traitement parce que elongi moi faut ezala nga naza boye naza na maquillage te et pardon na tie rouge à lèvres na bongisi makiki mais awa fort de te eza te. Donc elongi na yo omoni faut ezala boye pe. Donc ozwi blanc d'œuf, donc blanc d'œuf biso kosala yango mélange na sucre na batongo to na bamoyi soko moni même biso ba awa na yo même ba noir ezali osali mélange na blanc d'œuf oye nango même awa soko moni na libumu na yo eza mwa munene oza na besoin libumu ekita ekoma plat kene nango mpe so na libumu pakola parce que blanc d'œuf na sucre ekitisaka mpenza libumu ekomisaka mpenza libumu plat. Mais nga nazoloba toujours soki oza na batashe sala yango tous les jours blanc d'œuf na sucre parce que ezosukolo toujours bakushi ya baposo wana. Na butu zwa jaune d'œuf pas blanc d'œuf, ozwi jaune d'œuf opakoli penya na elongi lala nango. Mais sala bongo pendant une semaine après okomeli nga na WhatsApp, osali bongo pendant une semaine okomeli nga na WhatsApp, mais à condition que jaune d'œuf aussi ezala na kati ya mafuta na yo. Mais bato baza na batashe kopakolaka mafuta sans l'huile te, non, même pas sérum eza na kati te kopakolaka mafuta bongo te. Donc il faut otia l'huile moko ezala na kati ou soit sérum moko ezala na kati parce que l'huile wana eza toujours ko aider pe poso na yo wana emso eza salite ezoko sukola yango mafuta kaka yango moko ya pamba et comme ça rappelle poso gras et ça la vraiment eloko ya makasi te. Alors soki sikoyo batashe penza iso eza ebele comment toko éliminer yango lisusu ozwi citron vert oyo au 4 ozwi oyo ngana loba toujours dentifrice oyo signal parce que signal oyo ezala makasi ezala pe bien makasi nazo ba dentifrice oyo ozwi yango ozwi citron okati ofini penza moi ata moi na bol moko boye ozwi même dentifrice oyo bon tout ça koloba ma Nicole quantité combien mais yo faut ta elongi na yo so oza na batashe ebele oza na batashe ebele okoko fini yango ata 3 ou 4 fois ofini. Ozwi sikoyo blanc d'œuf ozwi citron signal oyo nazoloba bato baza na batashe ebele penza. Soki par exemple lundi osali soin ya blanc d'œuf na sucre, mardi salelanga mélange oyo ya citron parce que blanc d'œuf na sucre eza rôle na ye ezali ye peut-être efficacité na ye ebomaka babouton donc ezolongola yo bakushe mosusu ya baposo. Mais tashe sikoyo il faut elongwa mama na likambo sikoyo toza place wana. Donc ye ozwi olongoli mai wana blanc d'œuf ozwi nini ya signal ofini ozwi pe citron ofini. Mais kobomba bango 3 te peut-être biso ba mama Nicole c'est na kozwa ma bol mo benatie pona bomba non
parce que moni puissance nango pe faut kaka tango continue kaka na douche to zio sali bala moko esili nango kotia wana kobomba wana mona esisaka pe puissance. Donc osangisi tous les trois mélanges pakola penza na elongi place ozomona batache eza nazoparle se batache awa te bato mosusu bazaka mwana bambuma awa babiloko banoir awa ekomi eza role ya nido sel de mer na maki na blonde d'œuf na jaune eza lokola ozosukola awa na asi batantine ebele basi bamoni ndenge nini ezosala. Donc nasi nasalaki pe video soko constate que oza na batache ya banoir même na nzoto ozomona pedia poso pedia eza mwa makasi eza propre te même si ato ozosala bamélange ya mafuta oprépare mafuta na ba jaune d'œuf mais par semaine même 2 fois par semaine il faut faire un mélange à nido, c'est très important et ko aider yo même ti ba poso pedia ko zala yo propre net bozomona nga boye. Donc ba mélange à nido vraiment ils a goût parce que ba moye ezoya profiter na moment net ya nini tout ça na ba froid boye salaka ba gommage wana parce que na moyi olata veste te okoluka olata sengle okoluka otourner de maman Nicole azo tourner okotungisa to bate maman Nicole salanga kaka nini yo terminator tala eloko eza très important ko nourrir poso na yo dans le sens que moni ba miliki wana ba nido ba maki oyo ezo jouer rôle kokanga makaka te parce que au moins terminator ezo telisa yo mais non mais côté la monsieur c'est ça tant mutozo tela pesa pe jaune moko boisa ya soin pesa chocolat moko boisa ya soin ah nazo parler mélange à nido même pas kapona batatin clair même oza mwindo nde kosala gommage wana ya mungwa na miliki na maki opesa nga raison bato batache bomoni Pepsodent kozwa Colgate tezwa oyo tezwa citron puis blanc d'œuf yango okosala mo même ata 3 fois par semaine mais nazo parler kaka comme ça parce que là bato misusu na moni pede batache na moni pede photo pede na WhatsApp naza pede na recommandaka bato bongo kutu na bike non continuer ça lango ata 4 fois parce que nazo so les misusu batache eza nango pede belé te misusu ko na maman mo sanza bon maya maki siko ndenge maya maki mutu oyo osala ngo tous les jours eza mutu oyo azali na ba bouton mutu azali na ba bouton oza na droit ya kosala blanc d'œuf na sucre tous les jours ti ba bouton na yo ekobumana po eza vraiment makasi ezoboma ba bouton après soki ba bouton na yo ebomami par semaine kozangisa kosala blanc d'œuf te na sucre c'est très important parce que biloko ozolia ekoforme toujours ba bouton ngolo bate so ba bouton esili yo nde kozonga te ekozonga même nga mona salaka ba émission awa nga moko pe nazwaka 2 boutons 3 boutons même eyeboye et puis nakendaka mama na blanc d'œuf na nga na sika tango na pakoli masque wana na fandi na nga mona boye bouton après 2 jours 3 jours omoni bouton esali ni elimwe nazomona bato ebele bozo poser la question d'abord pour na banduta comme conseil na koloba na bato batonti de bele so boza bato déjà un bosimbaka ba tibe faut na kotika ko traiter nduta avec des tibes ça va pas ko traiter nduta na bato oyo ba utiliser hydroquinone ebele ça va pas. Donc vraiment nga na ko conseiller bino kozwa numéro na nga ya WhatsApp essayer ko manano ah maman Nicole nga na ko yopesa bien sûr nduta na sali nduta esali boye ça na banduta mususu ya muto a uti ko bota azana nduta banduta mususu pe ezali ke non ozuntazo pakola na ba betazole na ba tenofati na atozo oyebiseke nini mai wana elongola nduta mais d'abord eza kwa neti nga mutu soko oza na ba bouton na lobi bien ozoko pakola blanc d'œuf na sucre soko moni ba bouton na yo eza ko continuer wana ekomi photo changer mafuta peut-être nde na lobaka ki mutu asimbi carolette na l'huile à carolette il faut s'attendre na ba bouton automatiquement bouton koya mutu azo a utiliser mafuta eza na base ya carotte trop bouton koya mais vraiment pona nduta donc nduta ezo ya même na ba tibe même na ba maya ba betazole même ba biloko ba diprozone tout
Donc soki tantine déjà oza mutu oza na biloko wana vraiment yo essayer nani o arrêter yango et puis nduta comme ça banduta mosusu neti nga nazoyeba batantine ebele oyo bayebi ntango nazalaki na groupe bamisu banduta na bango bandeki kolimwa na bablonde na sucre voilà nazobeta donc nazokoinsiste likambo bandakala mai ya maki wana c'est fort nazoloba ke no moto oke osombi nini ya aloe vera nzete wana obimisi mai nango ozwi kaka blonde wana osangisi yango ozwi huile d'olive mwa mokie otie okokisi ozwi yango okende yango toujours kote kopakola place banduta eza même na sucre kaka ya pamba blonde wana sucre soki oza banduta ekatakata mais kaka tous les jours ya kopakolaka yango kaka bon place okomona mpenza kino banduta wana ezolala ezokota mais sikoyo ifo nayeba eza par exemple so oza na nduta ozoutilize oyo ye azali mpe moke na hydroquinone aussi mais eza jet douche moko eza goma eza ini abidjanaise donc so moto aza na nduta moi je préfère encore conseiller moto wana jet douche oyo so moto aza na nduta moi je préfère encore conseiller moto wana savon oyo parce que beaucoup plus eza bio mais soki moto aza na nduta sokolaka na bamekako là maintenant il faut vraiment arrêter parce que c'est comme si okoboma banduta no te nduta soki esi ekoti bima soki na biloko epesaki yango makasi ke na babiloko oyo ezali sans un peu hydroquinone parce que savon oyo ezali sans hydroquinone ye aza na hydroquinone ye oyo ya 1 euro et quelque oyo ya sika azali sans hydroquinone nayebi te so tozo se comprendre bien alors mpona batontine na biso mpe oyo baza na batashe bon savon noir nazalaki nango esili mais savon noir aussi eza très bien parce que savon noir surtout nalobaka yango na bato oyo batokaka mingi batontine batokaka mingi na bamapeka savon noir elongolaka solo il faut pas bozangaka savon noir ezali très très bien eza mpe na bato mosusu aza na tache mais savon noir ezozongisika batache ezaka vraiment makasi beaucoup plus elongolaka mpe baodere mais surtout bato baza na babouton batache eza facile te savon noir akoka komaîtriser vraiment yango mais savon oyo naza koteka yango ezali 10 euros savon na biso abongisa poso mais soki motu mpo oza na batache na yo soki osombi yango okopakola yango ozwi temps na yo pakoli yango avoki sukola tia yango mpe yana elongi na ofanda na yo mais bato bazokomande poudre ntango mélanger poudre na savon kotia na elongi te parce que epesa babouton donc savon so olingi okestilize yango na elongi fo ezala yango moko mais ata oyo esili nga na oconseiller toujours savon oyo eza très bien ezalaka toujours na douche eza très très bien et puis nasi bato ebele bazosenganga mingi masque oyo ya avocat na concombre bandeko mosusu namoni tantine moko na France akomaki na France eza mais mosusu ayi koyebisanga alobi ma Nicole non ombia te omoni ndenge eza boye ombia eza l'huile à l'époque ebandeki kosala bato bien mais maintenant omoni na batango ndenge bani baclimat ezochange beaucoup plus oyo eza na baglycérine ebele na kati eza na babiloko baluile babiloko ebele ezali ombia eza nango kaka l'huile moko eza bien sûr mais ye sikoyo aza vraiment konettoye seke na constate na bato baza mpenza na batache baza na besoin nango alors oyo mpe eza mpe bien surtout na bato mpe baza na batache mais batantine baza na bolembu mosusu okobetama blonde fute na sucre ozwi kaka ye opakoli ye na elongi moni eza 2 sachets eza 2 fois par semaine nazoyeba mwana mwasi moko na Suisse azalaka na batache ebele na babouton oyo kutu eloko eda ye ezalaki masque okaboli kaka okati sachet et puis opakoli masque na yo ofandi okofanda mwa batan ebele mais kolanda te kote manikolo eza mwa monene na kati mokie na bomba ndamu na frigo non ntango so okati sachet tia yaka nango meme ntina kingo pakola yango et puis ndeko oyo ozotunanga question mpona babouton na asire nazokoma na suka émission na nga donc okoessaye kovisionne bavideo parce que video parce que nauti déjà koexplike mpona bouton alors omoni sachet ntango okati boye kobomba te ote nazolobela parce que
nayebi batantine ba africaine mingi Nicole nakoki te bolembu blonde d'œuf mais blonde d'œuf na batantine boza na ba moni base ba miso eza noir na zwango soki outi musala ata na moyo eza fatigué na butu zwa blonde d'œuf na sika beta yaka nango pakola wa pakola pe ba place bomona pe ba noir ezosala neti bakashi moko ba noir lala o banamona lobi nango na tongo vraiment ndenge eza boye donc na bakuli lobi nango na tongo au fur et à mesure parce que il faut avoir la patience toza poso moko te mais blonde d'œuf nazo sabino même ba maman na biso ba 50 bokomi na ba 60 blonde d'œuf kozongo sabino toujours neti elongi jeune bo eza eloko bokoko abandonaka yango te donc ezotia penza même ba awa bien ezolongola pe ba biloko miso mike ba noir miso ba salité miso kozala on elongi en tout cas ezosukola bien même munoko na soki eza mwindu trop rouge à lèvres koka kofanda bien te ba poso zwaka blonde d'œuf wana sika kende nango pour na traitement masque oyo mpe eza mabe te eza masque moko ezatiaka elongi lokola bébé miso balingi bamaki yo boye ata surtout bato bazosala bamariage balingi babaki yo boye komona mpenza maquillage efandi okotoka te nini te eza biso bateka yango mpe na biso awa na 1,50 € mais nayebi te so na bapays mosusu eza efe na bapays mosusu mpe ezali mais eza mpenza très efficace aussi koboma bozomona même avocat azali awa bozomona même concombre oyo azali awa eza très efficace aussi ya koboma batache aussi elongo esukolaka mpenza elongi bien elongi ne kozala te mais ekomisaka elongi neti bébé surtout soki oza na fête mais nazomona bato ebele bazosenganga service nazokende nalingi naloba eloko moko eza bamaske oyo eza na baville mosusu eza mosika ntango ozotindanga basi oyo ngai nazoteka yango te eza ye eza na crème oyo ya 1 € oyo ya baswisse etelisaka maboko nasi ndeko nango ozomona bien nazokoba nalakisi photo kombo maske yango aya okokosola mpe capture écran alors nini moneti crème oyo eza ya baswisse mais yango mpe eza crème moko elongolaka banoir nde nazoconseille bato bazosomba baterminator soki une fois maboko ebongi eza crème moko surtout so baposo ezolongwa yo eza mpe crème moko bien eza 1 € mais bato mosusu nazotia mais ekomi basusi bato mosusu omona bozotinda bambona me maa Nicole okosomelanga crème wana olakisaki okosomelanga maske wana 1,50 € olakisaki mais misusu combien de fois nazobela bino basusu bozopense te mpona baessence mais ngai nateka yango na ndako te ngai naza nango mpe te donc soki na supermarché na biso misusu pembeni na ngai eza te ekomi ti kokende koluka yango bakota ba 20 minutes ba 30 minutes yango omoni batantine mosusu nazoprofite koloba nakomi koboya kosombela bato vomi mutu soki komande biloko na oyo naza nango sur place c'est bon mais soki kibomoto na yo ezosala mpenza te kenobi oyo nakomi kosenga service hors service dans le sens que eza mutu alinga edenga pensez aussi na carburant c'est très important koya kotobiyebisanga te maa Nicole carburant 10 € non parce que eza biloko mosusu eza ke non emiso maa Nicole somelanga 10 somelanga 20 bon nga sikoyo nazodeplace biso tokodeplace na carburant 5 € ya 10 € te donc il faut vraiment tout se comprendre bien nazoloba yango toujours parce que eza na bato ebele baza vraiment na compréhension une fois soki orefuse ye eloko aza yango besoin amoni yo mabe mais une fois soki osali komo masheri nzambe apambolo nzambe asabe non nzambe ana te nzambe toza na ye na esprit mais kotambusa motuka eza likambo ya essence vraiment il faut vraiment tout se comprendre très très bien côté wana alors eza masque oyo nazobeta sete na bato baza na batache même mpoza na tache te même si oza sans tache neti nga oza besoin parce que ete ezoya oza na besoin nango okopimaka barbecue bakobengisa yo ozokende esika boye ozokende esika boye en tout cas ye kote kobenda graisse kote kotie elongi lisse kote kotie elongi bebe azali alors nasi tokomi na biso na suka donc eloko na inai koloba mpona bandeko mosusu oyo baza na beaucoup plus de questions numéro ya WhatsApp nanga ya émission nasi bino bozomona mpe bandeko mosusu bazobenga numéro ya émission ezali wana et puis mpona bandeko na biso baza na besoin ya teinture accélérée omoni ye non ye te na bosani dope wana ya jaune wana na bosani komema yango
par exemple lobi te ma Nicole nga penya mukongo na ngeza makasi maboko na ngeza côté la position ngeza makasi soko ozwi kaka billet pe ozwi kaka dope moko dope wana bateka ngo 47 centimes na Cora na lobela likama dope wana ça fait des années voilà yango dope yango dope nga bando tia na loba ngo pe na bando tia kala na mafuta na nga etelisaka na façon mo pe osaka na te dope oyo et puis okozwa ye bato basalaka cortel osangisi ye mpo nazo basala moko amaniko na ye nakelekili mama change nga mpenza couleur tozwaki mpenza ye atie na baluile donc tala tentire ndenge osaka na te ye Isabelle donc ndenge eza wana eza bamaki na maki tonja yango ozomona meme nga na banda kozonga ermono otiango na mafuta me mosusu mpo bapose nga question ma Nicole tokosuka ngo na elongi wi okokende ngo mpo sukola ngo na elongi mais na bato bazosala allergique nazokointerdire ye na elongi parce que eza trop gras ye te na elongi surtout na bato baza vraiment na baposo na bango vraiment eza vraiment kosenga travail mais nga moninga eza na 47 centimes nga nazangaka dopo te nazangaka ngo na ndako te parce que etiaka sebeni surtout na moment baete naza mpenza na besoin nango nayebi basolution nango vraiment ndenge akobeta yango mpenza bien surtout na savon ya pati na moment baete nazanga yango te donc oyo bisama masolo mosusu mpe babiloko mosusu ya baete ezoya tokobimisa yango mais nazoloba toujours nabongisa poso secret eza nini savon omoni neti poudre wana oyo natekaka wana poudre wana kutu eye nsima nga azali kaka komona savon ye boye na Isabelle ale masolo ebandi bato boza te chocolat oza pe na droit ozala na savon oyo mpona kosukola donc nasi na expliqué bino terminator mpe bozangaka yango te parce que okende kotumba mwa ntaba boye oziki oza toujours mpe na besoin terminator nasi bocomprendre terminator na biso yeyo terminator na biso ezali crème magique eza vraiment kokende ezala bapapa mpe oyo bamaboko na bango eza banoir batanti mosusu omona basi mosusu boye maboko noir ngambo bomo ozomona sans tricage yango maboko ndenge eza wana eza toujours travailler na terminator. Alors la famille nasi mpona baquestion mosusu oyo aza na besoin nasi bato mosusu bama Nicole nde nini mpesa mosusu na otindela message ozorépondre te naokomela yo ma Nicole bandeko nanga boza ebele nga nazoya bien sûr eza baterminator nazokoteka mais eza na babiloko mosusu eloba ta tantine moko abi bien normalement Nicole ozosunga biso ozolakisa biso toke kosomba babiloko mosusu eza teke nasala bino baproduit kaka nyonso tu boya kosomba non mais sikoyo eza mpe na bato mosusu mpe moto mosusu aza na problème azwi nga ta sikoyo yo ozokoma wana ngamo mpe ifo napema nyonso il faut vraiment kopenser même week-end vraiment nazolinga te koyaka trop korépondre na bamessage c'est pas bien de lundi ti dimanche ozolobaka kaka to ozorépondre na bato eza mpe bien te par rapport à santé parce que yo oza na besoin na nga siko mpo nga so naza éprise osa siko nde mosu oza na mbongo na yo obima Nicole pardo kelukelanga kaka crème wana masque wana aya bonga so nazoka bien te okoluka kobenga bato ya Suisse awa bakende osombelo mutu nyonso tu te bolimbisi la famille mutu nyonso tu te azali ma Nicole donc eza facile te to se comprendre très bien bato bozotinda bamessage so nakomi na place à korépondre bino na kocontinue toujours korépondre bino baoyo mpe batindi avant nazosala toujours malembe ntina nde na kosilisa mais soki ekomi bato mosusu mpe bobengaka mosusu azobenga sans arrêt azoinsiste azoyeba teke non mosusu moto wana aza na ye mpe occupé mosusu mpe aza na mosala to aza mpe te omoi batanti mosusu yango nalobaka so obenga moto tika message neti nga pema obenga likambo posoko nayambaka te nakoyamba te mais ozomona ke non nakolinga toujours ke non nayoka nano audio tika message otiki ke non mama Nicole naza na besoin ya oyo edenga tala problème na ngai eza boye problème na ngai mpe ezali naza na tâche to boye conseil nazoluka nakoyoka audio wana nakorépondre mais bamosusu omona azobenga na ye mosusu akomi ma Nicole na obengo ndeni oyo ozorépondre te mais peut-être oyebi position moto aza te côté wana vraiment la famille
to se comprendre très bien batantine na biso surtout bamama bo to se comprendre be babengaka motu te oyebi te motu wana eloko nini azosala place ni motu wana azali oyebi te koinsistaka te tika message na yo moto akoyoka akorépondre na yo nasi vraiment na suki awa donc vraiment bandeko nyonso oyo bozalaki na ligne alors na pesi bino merci et puis toza wana toujours mpona kosunga na yo bongi opartage video yo mpo oyede mpe bandeko na yo mosusu donc mpona baquestion numéro ezali na compte na biso ya YouTube tozokende wapi soki mpe olingi mpona kozwaka toujours bavideo yo s'abonner et puis mpona oessaye mpe kolandaka nga awa nalobaki yango très bien bavideo ya poso na kobandelo bango osu na bafacebook te toza na bino awa mpona bongisa poso tozobongisa nyonso tu ezokuta biso makambo ya santé tozoya malembe epi mpona baexplication bozala bien la famille tokutani vraiment prochainement nzambe azala na bino mpona bandeko na biso oyo bozozela bakoli na bino bozomonaka yango voilà pourquoi nazoloba batanti mosusu biso mama Nicole mpona kotia mbongo nazoyesa bino zela na kosala yo signe parce que eza mabe okoki kozwaka bambongo ya bato te tant que ozoliquide babiloko ya bato te ezaki malhonnête alors voilà eza meme mosusu bazocomprendre na bango ki honnêteté na nga te bazolinga comprendre te mpona bango bamisusu bazomona kaka ondire nazoboya alors que naza mpe na mutu okoki kozwaka bambongo ya bato te so bakoli ya bato mosusu ezokende te eza na sens te nayebi ke biso mpe communauté na biso eza ekokoma natindaki mbongo na nga avant bato mosusu mpe baza bongo oza bongo natindaki mbongo na nga avant ndenge nini ma Nicole ya mponga na ninga na nga stress te bamisu baye komona so namoni moto bandi koinsiste na bamama avant yo bandeko biso bayaki mais yo siko ozolinga kaka batindelo oyo biloko nio ya mpo opesi nga mbongo vaut mieux retire mbongo na yo nazongiselo mbongo no eza na ndenge ya mabe te ngai nazosunga bino nde mpo bandeko misu mpe batekaka babiloko na bango bamisu baya kolobaka baverité mpe te ya babiloko asombaki awa akendeki kosomba boye akoya koyebi biso te keye na lider so basavant enero akotekela oyo achange emballage donc il faut totimba oyo lobi paster John réalité ya pete toyebela mais tobatelaka mpe bato oyo bazofungola biso basekret to néglige bango te ou soit tolembisa mpe bango mosala na bango te c'est pas bien lobi na komona eloko na gel du na lider okozanga okozela mpe bato basala biso fio teinture bien mama Nicole bakoyebi biso te parce que olingi kotia mutu na ba complication. Bonne soirée la famille, donc tokutani prochainement, bozala bien.